Bienvenue madame, messieurs, sur Chancela Tchala News, votre média d'actualité. Na invité Nabiso, mon amboka Mike Mukeba, imbote na yo pe boye bonamo. Mbote mama. Merci pour na kondima ko ya na mituna Nabiso, na yonde to koyeba na kobeta masolo ya investiture ya gouvernement ou ko intervenir bongo lobby na assemblée nationale to ko talaba enjeu autour ya compromis au président de la République azui na ba députés nationaux to ko lobelango awa. To ko lobela pe marché à mon amboka Martin Fayulu na Adolphe Mouzito au lobby les kanaki awa mais ala ki bongo dispersé na ba agent de l'ordre to koyeba na kobeta lisolongo awa mon amboka insécurité à l'est du pays. Je tiens à rappeler que les députés à Ituri qui n'a claqué porte à plénière il y a quelques jours on a exigé solution immédiate et le moment qu'on a eu awa ni des stratégies à côté finalement en place pour nous permettre été bandé qu'on a besoin est et bafanda pena kimia to ko lobela pe mon amboka au Italie ba assemblée provinciale motune outie pana moko na ba balanda kabiso na chancela Tchala News ko luka koyeba importance ya ba assemblée provinciale ezanini en quoi ba assemblée provinciale contribue directement na vie ya peuple congolais et puis to kotala pe motion obilo weba kina ko initier busuki na yango wapi eleki kaka bongo to esala ndenge nini on amboka Mike Mukebai. Lobby Mokonzi Mboka eba kibongo ko sangisa ba député plus de 350 na chapiteau ya cité à Union africaine mais pas ikani ya Fandaka bazu compromis parce que ba tension ezala ki visiblement na kati ya Union sacrée ba bandaki ko boya été ba ko investir au gouvernement anaté to moni était lobby ba yokani motuna yango mona mboka ya biso ko banda ko tambola kaka na ba compromis boye pendant que batu bango moko bazwa engagement ya ko faire basculer au eza majorité na kati ya assemblée. Compromis wana eli mabete inga kozala mabe so bato baki mpona kosenga misolo kosenga bibunga yo moko lobi te bandeko ya Ituri balobi soki botai na makambo bokenge na STT tokosimba likambo ya investiture te wana yali bosenga moko ya malamu kwe koboya yango te yali eleko oyo bato baso babi te mokonzi ya mboka aza na posa te ba député provincial national nyonso ya Union sacrée ba pesa maboko bato wana ba ko sa politique ba politicien et ali pe eleko bango pe ba ko pona ko bisa sala na likambo loko ba sengi likambo pona bolamo ya ba kongomani ba sengi likambo pona bolamo ya mboka to ko mona yango mabete mabende soko bayaki doko ba benga ba pétitionnaire soko ba député révolutionnaire ba yeba na kate moto atanga bango soko ba kama moko ayebani te kombo na bango yeba na kate ba bombani na molili ba ko so ba binga uta français chantage wande ali mabe soko lobi na ngai te compromis zwami yali malamo po yali programme ya gouvernement bato moto so ba moyete bo senga na bango ya bakongomani pa baponaki bango eyali na kati te bakoki kotombola mongongo eyali likambo ya mabete lokola compromis ezali to sepete tokenda liboso mwana mboka to meka kocontextualiser malamu mpona solution ndenge ezwami mais est-ce que bato baza kokende bango badéputé ntango bakokende koinvestir au gouvernement bakoinvestir parce que baza koapprouve oyo eza programme d'action ya gouvernement wana to baza koinvestir parce que mokonzi ya mboka asangisaki bango mpo basolo kasi mokonzi ya mboka asangisi bango mpo bayokana te bakoyokana na likambo ya gouvernement ya programme asangisi bango pour masolani pour la programme o balobaki boye botala eyano yango o basengi boye botala eyano yango bayokani na programme ya gouvernement bayokani na likambo mosusu te yango na pesi oyo ndakisa lokola bato baninga batindami ya Ituri na koliki atenga nayaki epai masolani bango ayaki te mokonzi ya mboka atalisi bango na kati ya programme ya gouvernement ntango mokonzi ya mboka ake kosola na moninga na ye mokonzi ya Kenya habite mampinga ya Kenya baya kosunga biso yali eyano te na pasi oto komonaka bana beni bakokufaka bana Ituri yali eyano lokola biso mampinga nano ekoli makasi te yali soni te kosenga baninga baya kosalisa bino na lisi toile ya biso bato na mokili bamboka ebele baninga basalisa bango na ntango etumba ata mikili ya Eropa ntango baka na etumba na Hitler bakimaka batikaka bamboka na bango ba France ya banoko ba Belgique batikaka mboka na bango
bandeko ya mikili Amerika bayaka kosunga bango eyali soni te eyali eloko basalaka na ntango mpasi yali moninga ye asungi yo lobi tokotonga mampinga na biso mpo te biso moko tozala na makoki ya kotiesa bokenge na kati ya mboka te ya sécurité eyali eyano bapesi bango compromis, c'est un compromis autour du programme. tokozongela oyo etali coopération na gouvernement ya Kenya na oyo etali makambo ya mapinga mpona koyeba na kosoutenir FARDC na biso awa mwana mboka Willy Boli oyo aza moko ya badéputé nationaux ayebi na koinitie pétition mpona kodechoir kodestituer oyo azali Mbosso Kodia alobi yende ifo balongola alobi bureau te alobi Mbosso bango banda babandi makambo ya union sacrée bapesaka baopposant lisusu maloba te Mbosso aza incompétent Mbosso aza crédible te ainitie pétition pour faire partir et puis biso tozalaki na conférence de presse wana totuni combien de signatures déjà récoltées na nzela oyo za komemela alobi 130 signatures motuna yango mona mboka Mike Mokebai visiblement Union Sacrée eyebi na kokoma na près de 400 députés 380 390 etc. wapi ye azui bato wana po bakoma 130 na pétition zomona te ete bato mosusu na kati ya Union Sacrée peut-être lokolo na kati lokolo libanda yo moko lobi ye azwi kama moko na tuku misato soko ozwi bato ya FCC oyo batikali na Kabila basali kama ti engo badepa na biso azwi kaka bato tuku misato ngambo yali te eloko akobangela yali te eloko ndeko wana asali ngai nakopambela yango te nakotelemela yango te eyali na makoki ya motindami atia pétition akwisa moto ya moni te na bao bakokamba kosala mosala malamu te yali mosala ya motindami ngai nakoki komona yango mabe te na bisala mosala na yo kasi ntango okoloba te ekobangisa te mpo obita azwi kama moko na tuku misato lokola ye ali moto ya FCC ali moto ya FCC engo baboni azwi kama moko ya FCC te epai na biso azwi bato boni tuku misato te engo bate biso totikali na bango pene na boni totikali na bango pene na kama misato na tuku sama 370 ya kobanga yali te mpo ndenge bato baye wana bango nyonso bali na boyambi lolenge moko te ebele bayaki kaka lokola banakisa bakeyalaki mbonge balandi motema ya ngambo motema mbamoso epai boye so yali tuku misato nde azwi eloko akobanga yali te eloko akobanga yali te voilà mwana mboka toza kokuba na yo mpenza tozalaki wana ntango badéputé ya Ituri balobi c'est fini tokoparticipe na baplénière kaka mokolo président ya république akoyeba na kotrouve solution urgente sinon tokozala te ezala na bainvestiture tosundoli makambo nyonso balobi ete oyo eza koleka kuna mokonzi ya mboka aza koignore yango mwana mboka yo moko ti koloba ete mokonzi ya mboka azwi asengi soutien ya bandeko ya Kenya mpona korenforcer pourquoi Kenya mwana mboka bamboka eza ebele angolais eyaki awa esali meeting aérien te esengeli boyeba ndenge nini makambo etambolaka na oyo balobi relation internationale Angola ali na mampinga ya makasi ali oyo babengaka kotali français l'une des principales forces régionales sur le plan militaire na SADC soki otangi mikili ya Afrique ya suka Afrique du Sud okotanga ni Angola oyo ali na mampinga ya makasi batongi mampinga na bango bali na bapepo bitumba bana biloko ebele biloko kilikili kasi Angola ali mosika na est soko osengi Angola kende kuna ekosenga ye mbongo ebele ekosenga ye makoki ebele po epai ya ali te atinda bato bakenda ti kuna yali mosika mingi Kenya ali pembeni Kenya koki kokatisa Rwanda ayepa na biso ekosenga mbongo ebele te ekosenga makoki ebele te soko osengi Angola likambo ya liboso yango wana lokola Angola ali mosika pa boye bamboka mosusu oyo tokangami na bango mondelo soko Angola alongo epai boye ake te kuna epai na bango bakomwa lokola Angola akomi na posa ya koya kokonza bango kuna mpo Angola aza mosika ekotia bango na kimia soko yali mboka oyo yali pembeni moto ye oyo bamesala na ye oyoki ngai mpo na makambo wana mibale yango wana Kenya moto esengela ya mpo soko tolobaki Uganda to tolobi Rwanda to tolobi Burundi bato babeleli
babe banguna bango batu batindaka bato baya kobundisa biso so bobi Tanzania bobi pa ya Kabila to mboko eza mapinga makasi o batanga yango te na kombo ya makambo mabe na Congo. Kenya batanga yango te makambo mabe te. Kenya yako sabo ya biloko na biso ali pembeni pe ali na mapinga ya makasi ayi na nkite kotambola mwa malamu nde juillet tango sangisi makambo nyonso ya moto sete bajwa Kenya aya pe kobanza tete sa makana pete boy tango tosoye na Kenya bamboka misusu ya minene pe bakotala soko yali malamu te Kenya aya kwa ko ya boye mboka muso esiliki loko alongwe pa na ya komi pembeni anga toka na ganeta wa kobundisa ngai oko mona ango wana soko sangisi makambo nyonso mboko ko sunga biso malamu yali Kenya. eloko nini yango esalaka ete soki batangi kombo ya Rwanda bato ba kande mati bato na motema so batangi Burundi kande mati ba Congolais l'histoire kati na biso na bango po bayaka na mampinga na bango baye kokota baye kozwa bokonzi bavandi na ngambo ya mboka na biso ko na este ba mampinga na bango basali makambo anko koboma bato okaka babengaka masaka ya tingi masaka kilikili kuna bakongomani batika na poto na motema balinga koloka komba bamboka wana te moto ya ye asali bandeko no mabe yo ko se pesu so mona ye batika biso pota na motema yango amwe bakongomani balinga koka komba bamboka wana te. Mwana mboka tozalaki na mwana mboka Nyarugabo Moïse oyo alobi azo réitérer ete identité ya Banyamulenge eza négociable te et puis soki ndenge azomonela bato baza ko indexer bango du doigt soki balingi balakisaki Congo eza soki ndenge nini bango pe bako peuple Nyamulenge bakotelema bakolakisa pe pa na biso ke bango bakoki kopiétiner bango kolanda Nyarugabo te wana ezali kobakisa mafuta likolo ya moto toana posa bato bakitisa mitema ngambo na ngambo epa na biso bakongomani tomela kopo ya mai tokitisa epa epe bandeko na biso Banyamulenge tomela mai pe bamela pe mai bakitisa kopo kotombola mongongo ekosunga biso te koya na kanda ekosunga biso te tango ya koloba wana esikani Banyamulenge bapona ete ya motinda mina bango bapona ye wapi atika tokosisa likambo na kimia mokonzi ya mboka si alobaki na kozongela yango lelo te Banyamulenge toana esika ya kotia bango te bali bakongomani peut-être que ezalaki erreur koloba bongo bakisi bango mafuta nani alobi te mokonzi ya mboka asalaki mbeba kasi ndenge tozomona engagement ya mwana mboka Nyarugabo ye moto ali baponaki epai wapi po alobelaka bango bapona ye wapi ye baponi na Uvira te na bina yo bapona ye te alobelaka Banyamulenge nyonso baponaka epai wapi te babi baponi yo nde kolobela biso mokonzi ya mboka sa afungolaki nzela alobi te bali bandeko tokovanda na bango na mesa tokobongisa likambo wana oyoki ngai ekomi lokola nkita na ye ekoma fond de commerce na ye politiquement il n'existe pas il n'a plus de discours Banyamulenge tokosolola na Banyamulenge tokoyokanaka mokonzi ya mboka asi afungola nzela tokokoba na nzela wana mpo natalisaka bato awa te moto akozala makasi ya kozwa Banyamulenge okende bimisa bango na Congo ayali te bao babelelaka wana na bareseau sociaux boya bobimisa bango kaka kobelaka na bareseau sociaux na sisa yebisa bango soko mitiopo na ye ningani yo banzi oyo ozokanisa moto na yango ndenge osama to politique yali réalité na sisa yebisaka bato te mboka moko ekondima te ozwa Banyamulenge bokende otika bango epa na bango ntango bato bazwaka bakosangisa lokola Banyamulenge na Rwanda bayebaka te Banyamulenge bali mosika na Rwanda Banyamulenge bali na Sud Kivu bali pembeni na Bujumbura bali pembeni na Burundi pembeni na Rwanda te bokosi bakongomani botie bango na moto lokola te Banyamulenge balaka na ndelo ya mboka na biso na Rwanda te Banyamulenge bali mosika na Rwanda bauta wapi kasi mama soko bandiko bepai bauta tokosuka te mikolo nyonso bauta pai bauta wapi bakoloba lelo te Banyamulenge babotami na mabele na biso okotuna ya uta koko na utaki Rwanda ya botami yao akomi na mibu tukumitano yoko tuna ya uta wapi bino moko bandeko biso wana poto boko bengaka baminde bapesa bino droit de sol obotami wana okomi mwana mboka wana yoko tuna uta Banyamulenge bakoloba lelo bauta paite bauti na mabumo batata na bango na mama bango na mabele ya Congo mwana mboka soko boko zongelaka baso bautaka wana bamosuka si bakufa bakoba bakoko bakenda
bao babotami na Congo bakoyebisa biso tobotami awa tokendani wapi na mibeko na biso yebi tete so moto abotami na bele na biso azwa nationalité elobi bongo te eyali bongo te oyo abotami awa ekomi bongo te olingi olobaki malgré bandenge mokonzi ya mboka asengi armée kenyani yawa mpona kosunga biso na oyo etali précisement makambo ya banyamulenge kosenga négociation na kimia nalobi na yo mwana etali makambo mandoki te soko ozwi mandoki lelo oke kobeta bango mandoki bakufi bakoyebisa yo okoboma bato bana mandoki te soko bazwi mandoki esengeli kolonga bango na mandoki loko bazwi mandoki te esengeli kosisa likambo wana na mesa likambo wana tobandi yango banda tozwa bonsomi na biso te lelo esilaka te soki omoni bato basali mibu tuku mita 50 60 basisa likambo te elingo bate bakokanisa yango malamu te esengeli lelo biso molongo ya biso tokomi na bakambi lelo tosisani likambo wana ebanda liboso ya bonsomi na biso avant l'indépendance te lelo elingo batia likambo ya pete te ya likambo ya kobela na réseaux sociaux te okomi na réseaux sociaux olali oloti ndoto yobe okomona ya likambo ya kotia mayele na se na kimia koluka eloko nini yali malamu mpo na biso na bango mpo te kimia ya mpo bato mosusu réseaux sociaux nde koma kosisa makambo nyonso mpo na bango soko asa akomi na réseaux sociaux amoni yango wana nde bokopelisaka moto te tokitisa mpo tofanda toswa bokopelisaka moto yali malamu te mboka Mike Mukebai na Assemblée nationale avant totika finalement sujet on a protocole na mosusu bayebi na kobomisa ete batia commission moko oyo ekokita na terrain mpona kozwa information koya nango na kati ya hémicycle mpona koyeba na koluka ndenge bakobongisa na niveau na bango baélus nationaux bastratégie mpona koaccompagner gouvernement na procédure to mpe na lutte contre l'insécurité na este ya mboka na biso les mêmes députés ya Ituri baza kokroire na commission wana te balobi déjà le fait que baexclure baoriginaire ya kuna ekoaboutir na eloko te yo oza mpe moko ya badéputé ata oza na niveau provincial mwana mboka Mike Mukebai toyoka basango obemi naku mabunda basalaki bakomission wana me kino lelo toyebi te rapport final ezalaki nini mpona yo le fait ya koexclure badéputé plutôt badéputé ya contré wana mpona yo eza solution en avance to eza efficacité ya stratégie mama eloko nyonso kosala ekopesa be nongonongo okoki koloba te totia bango na kati epesi nongonongo bato mosusu batie mayeba abi te lokola bango bazala kuna bango bato bamosusu bali na kati ya bagroupe ezala batia bango te eloko bango bayeki kosala bazela mosala esalama so mosala esali malamu te lokola bango bayebi makambo malamu bayeki kotesa te mosala esali mabe koswana wana yango moto ekopesa biso eyano te mama epesa biso eyano te okingai epesa biso eyano te mwana mboka Mike Mukebai gouvernement sauf imprévu ekozala investi mokolo ya lobi mpona yo bamiser sur quoi oyo eza lokola bapriorité il faut basala nano dans un yo moko okoloba yango awawa likambo ya este nabeti maboko nasepeli ndenge mokonzi ya mboka ake koyokana na Uhuru Kenyatta mpo tema mpinga na bango eya kosunga biso ngai moko nasi napesaki makanisi mbaleleki nalobi lokola lelo oyo Uhuru Kenyatta koya kosunga biso bazwa mampinga na biso batinda bango na bamboko yali makasi mpo bakende koyokola ndenge ya kobunda etumba oyo yali na este mpo etumba oyo ya este yali lokola bitumba nyonso te yali etumba monguna akobomba na ye abomi azongi eyali eloko moko ya malamu eloko ya liboso eloko ya mibale esengeli te gouvernement sala kobundisa kanyaka mboko soko ekokufa kanyaka eleki mingi kanyaka ezonga nsima ezonga solo nsima so kanyaka ezongi nsima te eloko ya malongo ekotambola na mboko oyo ezali te esengeli te kanyaka ezonga mpenza nsima ya kosakana te ezonga nsima ya solo wana nde mboko etamboli oyo mosu etikali bango moko bayebi mosu etikali bango moko bayebi avant tokota mpe na makambo yango ya kikanyaka wana lobi mwana mboka Martin Fayulu na Adolphe Muzito na nkombo ya lamuka bayebaki bongo na komanifeste mpona koloba ete pas de Congo sans Beni, sans Ituri, sans Nord et Sud Kivu lobi
avant de manifester, le gouverneur a dit qu'il y a une marche et autorisé, mais quand même, il y a manifester. Soit au but en 2019, mon amboka muzito a ça qui déclaration à TV5 à qui était créer des circonstances pour promouvoir l'insécurité namboka lelo ba komi ko manifester ko lo ba keno ba lingi sécurité zone est-ce que ça paradoxal te wana ko tuna ngata ke tuna muzito ko yo zala ki moko kende ko tuna ngaza ka bango sute so muzito atutani libaku na monoko na ngai te moto na koya koya kende tuna e lobo ba ki boye lelo bongo li boye wana ngai te ngai eloko na sepelité ndenge ba pekisi bango kotamba wana sepelité yali malamu te tobite to ali bokonja union sacrée esengeli te tomandosa makambo mosusu oyo tozali kotemeanele kwa kabila soko fala na mposa kotambola botika ya tambola totikani ya tambola wana na sepeli nango ata moke te non ntango totambola korone yalaka ntango makambo rosa malonde yalaka totambola korone yalaka idps atambolaka biso mpe totambolaka na ntango makambo ya rosa malonde totambolaka te non yali malamu te wana esalika mpasi ya motema yali malamu te tokobunda mpo kongo ezala kongo ya mibeko eyali te ya kopona bango batamboli bango bapimeli bango non wana yali malamu te malamu te batikani bango batambola batikani bango nakosenga mpena mokonzi ya mboka mbayasia batikani bango batambola yali bamdingisa mobeko likunzi epesi botikani bango batambola likambo ya korona te awa kuna awa na cinquantenaire kera awa to ayenga kende otande bato basangani na cinquantenaire matanga ekosama moko ekokende kuna na hôtel de ville kende otade wana korona yali te non olingo ke bakambo mokonzi mboka bandai kotelema ntango azalaki opposant ye moko akomi ko eyali malamu te nayebi biso eyali malamu te totikani Fayulu atambola totikani ye atambola sikaki kolakisa lokola tokobanga ye sikaki kolakisa lokola monene koleka botika ye totikani ye atambola bakongomani bakokata likambo oyo na maponomi totikani ye atambola na leli na sengi batikani ye oyo alimba liboso tete bapekisa kotambola na baba eyali malamu te batika ye azwa bato na ye batambola nde bakolinga mama oki ngai voilà message eleki yokoza moko na kati ya baya union sacré wana oza kodenonce boye message eleki ekomi mpa na baye baza kolanda biso mwana mboka ya Mike Mukebai Willy Bakonga bayebi na kokanga ye na Brazzaville na maleti ya mbongo 2 millions mobimba na kati ya maleti ya lobi ete eza mbongo ya Sévigné oyo eza baekole na ye ça n'a rien à voir na makambo oyo baza kosoupçonne ye lokola na kati ya détournement mwana mboka projet à gratuité, c'est un coup après si bilan, il fallait 4 milliards pour gratuité sur toute l'étendue et à territoire national. Le Bakangi DG directeur ya Sekopé na kati ya Makala. Ministre wa bandaki ko signé banani arrêté ministériel pour na autoriser fonctionnement ya bekolo wana eza Willy Bakonga. Ba bengi pesa biso ba information akei ba isi ya kati so habité botike na mikolo boye na kati ya mikolo wana to sutuka akomi na Brazzaville aza ko se reprocher na eloko. Mama yo moto yebisinga nga na ebite olobite Willy Bakonga abi emisolo ya Sévigné. Misolo ya Sévigné abombaka ndako. Epekisami kobomba mbongo ebele na banki na ndako mobeko ebite mbongo ebele tia yango na banki pe ali mbongo na ete eli ya betelo école betelo wana bali na ndenge basalelaka boyenge bene ya misolo bakenda nde kotikela yango na ndako na ye epekisami eloko wana babengi wana kuta ya français thésaurisation kozwa mbongo ebele $50,000, $100,000, $1 million ko bomba na ndako. Akwai. Soko abita ya Sévigné akwai. Po abomba ki yango na ndako lolengeni. Po ali mbongo po esa mosa. Po ali mbongo po te futa balakisi. Esomba bon apembe ya kokoma ekomi nyonso maboko na ndeni akwai so alobi bongo ya liboso. Ya mibale sika bakeko joye na mbongo ngo libanda mboka. Aoke na ngwa. Ya misato akatisi ya alintoma ya mboka ministre wapi mokanda bapesa ki ndingisa tabi mboka wapi mokanda o bapesa ki
mama sa kwei tikani yake da samba yango nde nesika wana tolingi toyeba eske toza kaka na dgl toza kaka na ane oyo bakoki kopesa sango epanda bamikonzi ndenge moto akoki kokatisa babi akati na bwato na niveau mama yali mwa pasi yango nyo makambo nyonso tokobunda nano mpenza tolongi bokenge ya mboka te akati na bwato na butu bato bakokatisaka na bwato oyebi mboka so eza ya misolo te bokenge mpe kozala makasi te mpo bokenge esalamaka na nzela ya misolo sengeli mbongo ebele oyo esalami wana eloko tokoka pasi kasi esengeli kobongisa yango. RFI a commis article à l'objet bakongaza na double nationalité, notamment américaine. Ça reste vraiment à vérifier pour visiblement y banaka nangote. Ce qui est salami bongo était azana nationalité américaine, est-ce que vous avez facile à co-extrader ah? Bati bazongisi ete na zongide. Toyoka ki banu. Bazongisa ki elobi nako. Loko na ngete bazongisi. Mama ayibi mbongo ya Congo. Mikili Amerika yokota makambo wana te. Ayibi mbongo ya Congo, yali mbongo ya Congo bakosabisa kokota makambo wana te. Okikai? Ayibi mbongo ya Congo. Mikili Amerika yokota makambo wana te, mbongo ya Congo akosamba nde awa. Bakokanga ye awa akosamba awa. Soki esengete bakanga biloko na ye po bazongisa mbongo wana bakokanga biloko na ye. Akosamba nde awa ayibi mbongo ya Congo ya mbongo ya Amerika te. Awa toko bango mosusu yeyo te bakolingo te na banque centrale. Oyo Noel Chani. Aza américain tobimisi mikanda ya passeport na ye bato bakoyoka te ye wana mosusu te ntango akokoma wana asali potopoto akimi ake awa na batie te toko bate Noel Chani américain bato bakoyoka te il a la nationalité américaine il a la nationalité ngai moto nabimisa passeport na ye ya mikili Amerika. Ah bon? Awa toko bango bato bakoyoka yango Félix ayoki yango te toko yebisa ete moto wana ali américain. Il a la nationalité américaine. Asa tika yango mokoni. Ata atiki yango mokoni azonga une nationalité congolaise. Mosusu ye wana non Etienne. Il est américain de nationalité. Mais lobi pe na kata masolo ya mokonzi mboka na ba député ba baki na ko aborder sujet wana ya double nationalité. Mokonzi mboka za ko senga ete to arriver na point où ba tout même ba ba zui nationalité extérieure ba na. Nano to commune yango te. Nano to commune yango te. Okinga wana lobi toyeba kokoma wana lelo na tokomi na yango te lokwa Noel Chani ali na nationalité américaine pona yo ba tia ekuna te mobeko ya mboka moto epekisi tongai nano aza moto alokuta po azali candidat président de la République tango azali candidat président de la République abombaki nationalité américaine moto alokuta boyebo te esika misolo akende boma mboka te ta bato Félix yango tia na bokonzi ya boyenge ya misolo akoboma mboka amoto alokuta amoto alokuta ye wana tobeleli yango liboso te batia ye tobeleli yango siko lelo okinga tobeleli yango mongo makasi mais ye kaka Noel Chani autaki koloba ete aza koproposer ete fonction ya président ya république ezala natuni yo nabi na yo kende kotuna ye ye sikaza na nationalité américaine mobeko ya Congo ebiso ye nationalité américaine obungisi nationalité congolaise sikaye koluka libonga pause na Congo lolenge nini po ala suna nationalité congolaise te akomaka candidat président de la République ndenge nini ye moko moto liboso ya lokuta comment il est devenu candidat la loi congolaise d'interdit akomaka candidat boni na nationalité américaine ana mwana na ya botamawa Nicolas mwana moke sikakokisi mibu misato mba mosu mine mitano mwana wana botami awa ali nano bébé bamemi ye na ambassade des États-Unis bapesi ye nationalité américaine na kombo tata na ye mwana na ye Nicolas aya koyangana il faut asala droit de réponse po ya kolinga te asali asa droit de réponse yo kenda nani na kati ya sito ya Gauthier Sey na kombo nango nini site Netic News kende beta na kati komona passeport ya nani ya Noel Chani beta komona passeport na ya kosa droit de réponse eza ya koba monoko to yali ya oyo mokande yali kende na Netic News benga ata bato ya Netic News bakopesa yo passeport na ye soko ezali ya lokuta jua nimero ya passeport na ye tinda yango epai ya bato ya miki Amerika mpo bayebi soko passeport eza ya lokuta to ya solo akopesa droit de réponse ya likambo oyo asali oyo akopesa to tosali te
bien bapanzisa yango nde bokende okundola passeport na eza na Netike News mikolo uti oleka bakundola yo omoni yango te bauti okundola yango so babimisi yango omonaki yango te na ya ye na ya mwana na ye bato baoloba peut-être que ozo défendre Moïse Katumbi ozo défendre bato eye ebongo soko nabundeli mokonzi na ngai ngambwani yo olingi nabundela so nabundeli mokonzi na ngai te nabundela ya ingumba na ngai soko na kobundela ye na likambo yali ya mabe te wapi ngambo toalaka na mboka awa tomoni bato oyo bazwaka nzela ya kokenda na candidature na président de la République tango ekomi ya Katumbi ekomi ngambo wana toloba te soko olobi mabe bato balingi ozala be na makanisi nde mona bango ezalaka te toye na démocratie botika ngai na makanisi na ndenge na ngai kande ozo clarifier que ceux qui soki na Netike wana tokomona makambo ya passeport ya nadie bisi yo Netike News Katumbi est-ce que soki bakei bakomona pe ya Katumbi bongo po doute wana esi na bato nalobi na yo boye Katumbi akosi bino na likambo ni te bakona kotuna mama akosi na likambo ni soki tata na ye ali kongomani te Katumbi asala tata na ye kongomani aloba yango akosi na likambo ni bato nde bakolinga balongola ye na mapononi ye tata wana noye jani ye akosi te ali kongomani akasu kongomani te Katumbi akosi bino akosi te Katumbi aza zambien aza congolais te mama nabi na yo oya mama Katumbi nga nayebi yango te bao bakoloba ngo baya na mikanda na ye ngai navandi awa na banoko na ngai bayali to ya Braza Congo banoko na ngai engo bate ngai nakoyi moto ya Congo Braza banoko na ngai bana nkasi na ngai ndeko na ngai mwasi abali kuna soko lela wa ndeko na ngai akomi ministre ya Congo Brazzaville bato abi ta ndeko na komi a droit nationalité ya mobali na ye na Congo Brazzaville ta mokeba ndeko na akomi ministre na Congo Brazzaville kakongomani te sa kongomani te bato bakosangisa biloko bakosangisa ekomi sangisa bokoloba ngo na monoko ngai nayebisi bino ya noa etiani yango wana oyo ayebi ya mama ya Moïse Katumbi aye abimisi yango soko yali lolenge wana nakobundela yango te tokotika yango bakoloba yango na monoko baya na mokanda poso yali zambienne engo baboni epai ya botama mikanda yali baya na yango soki obi tofunga mwa parenthèse moke Moïse Katumbi ye wana auti korestructure parti na ye basafu na bafansi kalumbo baza nome na kati kuna mwana mboka pourquoi kaka na période oyo ya baturbulence ebele na kati ya union sacrée te kotia bakambi na kati ya ensemble yali na likambo na union sacrée te esengeli kotia yango banda kala kasi etumba otwalaki nango mpona kozongisa kabila nsima nde otwaki biso ngonga baye kosala yango lelo eyali na likambo moko na union sacrée te wana yali lingomba ensemble tokosala makambo na biso na ngonga oyo biso tosepeli oyo bakambi ya lingomba na biso amoni te sika tokoki kosala yango basali yango tokosala yango te mpo na bato tokosala yango te mpo na kosepelisa songolo to paka tete tosali yango sikoyo mpo ngonga sikoyo nde epelemi oyebi te esengeli ete ensemble esala sorti officielle nango etumba oyo ya union sacrée ezwi biso ngonga ebele tokoki kosala yango te tokosala yango wana ya makambo ya lingomba na biso etali union sacrée te lingomba na lingomba eyali na bonsomi na yango na kati ya union sacrée. Voilà mon amboka avant de continuer na sujet mususu tozonga moke na makambo ya Willy Bakonga wana makambo za koleka ba millions et traversa kaka ba poche ya bato pendant ce temps il y a des projets le quoi Bukanga Lonzo o ba uti ko bimisa ba masangu na ba loso ya sikame il faut ba kena on a ba site où ya vente mbongo ezate selon madame Dadi Bidia Fou ya za DG ya réserve stratégique où ya za chargé na makambo wana mon amboka finalement masangu ango ba bimisi ya liboni o ka bimisi masangu batika biso 600 tonnes yango ande ko tia biso makelele boy akolukande bakende wana mais bon on déjà c'est na ba poche ba mais bon pour na congolais ezalité projet ya ba congolais bon ezate mais so ezako yiba ezokende na na tout na ndeboye assemblée nationale bazana pe pour na contrôler ba fonctionnement ya ba institution et autres et ça les makate pona ba sala ka eloko te goigoi soko koluka ba député nationaux ko nkuta bango ba vendre pas ba ministre
mosala bango tongo pokwa ba député nationaux ako sa sinjela misabula matali ndeni ye moko mikono sazaka na antichambre ministre mosala ba député nationaux yango wana IGF alingeti alakisi te assemblée nationale saka nango mosala te pe bakoyoka soni te bakoyoka soni te wana IGF atalisi bango soni mpe basaka eloko te libungu tulu bango bali bana lokola bana bitinde ya baministre mikolo nyonso soko azangi abengi ministre akokontrole ministre boni akokontrole bango kuna bakoma na bacope soko amoni esika bato bakozwa mbongo akei asali kwa kokundwa moke ye adu aye atiki yango wana yo yebi makambo esaka assemblée nationale oyebi ndenge esalaka soki moto aye abi olingi kokundola boyengebela ya misolo ya ministre songolo loko obi olingi osa enquête moko na ministère neti na ministre et pas ministre des finances bato ya bureau d'étude ya assemblée nationale badwi yango babengi ministre babi bato moko baya kokundola kuna ndenge kosalela misolo ye sika bengi bato wana bayokani bapesi mbongo eloko wana ekoti na bureau d'étude evandi libela ekoti pa baexpert evandi libela ekobimaka te assemblée nationale ekoboma mboka mais pour changer ça plus de 500 kuna baza kokanga te ekobongwana na bakongomani baye bakopona bato sika mboka ekomi kofungama mokonzi ya mboka akobundisa kanyaka na mapono mekoya bato baye bakopona batindami ya solo assemblée nationale ya kokufa basaka eloko te cop oki ngai nayebi nde bakosikanga basikanga batika ngai kuna ils sont en train de tuer mon pays mais lolengo moko yango moi tokobundisa gentil ngobi na gode mpoye kuna lolenge moko bongo biso tokese na bango biso so ndenge moko yango moni mo alingomba na biso na assemblée provinciale na baninga IDPS bango baso te bamoso IDPS bali na biso te motoba bali na biso Peter Kazadi mama Masengu Jerry Dikala Sami Kalonji moponami ya makala mama Thérèse Masengu kulutu na ngai Jacob baoto ali na bango na kati etumba bango wana obakisi na bandeko mosulu kwa magwa kabemba efe ba ya mudila yango moni toko bunda wana na assemblée provinciale kisasa soki te polanda ndenge toali lolenge moko na assemblée nationale bato bakolo kaka te assemblée provinciale te bongo assemblée nationale sakani ils font quoi basaka mosali tala ndenge mbongo ekobunga ta biloko nani akokobimisa IGF biso kutu tokozwa ata basango ya makambo ya mabe ya mbongo tokomemela ata na IGF bango kuna mwe bango bamemeli ye eloko makambo nyonso IGF oyo abimisio assemblée nationale ezalaki mpo bakende okundola yango balaka wapi yali mawa mingi bakongomani baye bakopona eloko ekoboma mboka bakongomani mpe bango moko bakoboma mboka bakongomani bakosepela eloko ya liboso mpo mona te moto wana akokosa bino papa social soki omoni moto ayeli bino biloko baponaka moto te mpo ayeli bino biloko bapapa social bato ya liboso akolongola bango wana oyo bakoyela yo loso yango yo kongo ekobonga te mpe so mosolo oliaka yo osepelaka so bato baa na campagne baye bapesi yo loso ye bongo olobi okoliani ntango mwana akobela nsima ya lobi okoliani bato ya liboso ya kolongola ya kopona te bapapa social ya kolongola te baya na bino ya makanisi na bango baa nango mpona kotonga mboka te loso ya lokuta mwa soso lipapu ya lokuta ya kolesa bato banso botunani nano ye oyo tosepelaka yoka bakongomani bango moko bangabi bango baso te tosepelaka na ye mpo ye alombaka yo kosepela moto mpo akabelaka yo olingi te mboka ebonga yosala mosala yo olingi bakabelaka abanda okabela o mikolo nyonso ndeko na ngai akokabelaka o mikolo nyonso okomonaka ye mikolo nyonso mba mosusu ntongo mwana kobela okomi kobenga ye boya koyamba yosu na nzela ya tshombo te bongeli nanu kobongola makanisi ya bakongomani bapapa social bato mosusu bale banda batindi biso na assemblée provinciale na assemblée banda botinda ye ata eloko ya moke alobaka te ata mwa mokanda ya moke contrôle asalaka te ntango akosisa soki ayebotuna yo osala mosala nini lakisa biso mosala asala osala kuna lakisa biso kobaa monoko te yaka na lokasa lakisa osalaki nini soki bakongomani bango bafungwa miso mpo bakongomani bango kaka mosala bango koba songolo bundela biso mokeba ebundela biso soko bino bokopona mabe nsima bobelela mokeba bundela bino so toali mibale misato kaka tokobundela bino boni soko boponi malamu tokobundela bino te tokosala mosala mpona kobongisa mboka
yango wana eloko esengeli koteya bakongomani ekota bango na moto na mboka oyo komona moto omoni alati kitoko sumisi ta motuka kitoko malasi ekolumba solo ata wakuna okokango bakobenge grand prêtre babi grand prêtre otuni bato grand prêtre asakani babi afrapper bato baokumisa moto afrapper baokumisa ye bayebi te afrapper aza ngwaka mosala asaka ya moyibi kokosa bato oyebi bakoteka lopo alie moto mbongo kasi bato bakokumisa ye balanga nzembo bakoyemba ye aye mpe na libota kobala boye tala ndenge babokilo bakolengela ye moyibi babengi ye frapper aa na lokumu na Kongo jiba akoyemba ye wera akoyemba ye kofi akoyemba ye fali akoyemba ye fere akoyemba ye kasi ali frapper bakolakisa bana na biso te tala bato ya lokumu boza lokwa bato oyo ta epai Kongo ekomi bolanda bato oyo bana na biso boza lokwa bato tala epai Kongo ekomi ali pasi tozonga wana mwana mboka me tosisa bakonga mbala moko bakonga aza kosenga aréintégrer Sénat azwa ebonga na te esika ekosamba esu te mpo ye te avanda awa azela akenda kosamba na malembe ye akimi bakoki kokanga ye libanda bakangi ye ekomi procédure ya flagrance bakangi ye na mbongo ebele bakomema ye su na Sénat te bakende tu na Sénat kokanga ye komema ye na pa bazuze mbala moko ekomi flagrance oki ngai akimaki ali mototo oyo ali ekomi pe sepa bazuze akimaki bakangi ye kokanga oki ngai bakoya na mbala moko pa bazuze komi procédure ya flagrance oki ngai voilà mwana mboka tozalaki na bino mokolo wana ntango bozo kosala makambo ya vote ya pétition bino boinitiaki contre bureau ya Godé Poi bato basignaki na minute ya suka babaluki bami retiré bato wana basi retiraki mpona nini et puis actuellement boza na procédure kenda kotuna bango sika tozali pa bazuze tokozala bazuze bakata likambo tofunda kendo tuna bango mokolo tata mobaya atieli nzaka na eloko lobi na tongo alongoli kenda kotuna bango kasi onga nayebi misolo etambolaki kanyaka etambolaka kosakana te seke Godé Poi moto atambosaki to gentil nani moto atambosi kanyaka moto aza na mbongo akobimisa mbongo kuna yo oyebi ete nayebi te nga naza député provincial likambo akozala motindami te yo oyebi te kuna moto ana mbongo akokobimisa mbongo yo oyebi ete oyo ali na mbongo oyoki ngai yo oyoki te bato batangi na motu ya moto bato azwaki zwaki oyoki yango te nga nayokaki te yango naye mpo nazwa source epa na yo mpo bino nde bainitiative oyo kobetisanga libako nalobi esekoki oyo lobi esekoki bon tolingi toyeba mopepe oyo ya korenverse baprésident ya baassemblée provinciale eza mopepe ya union te wana eyali mopepe te oyo kuna ekosama baassemblée provinciale mosusu wana etali ngai te biso na assemblée provinciale ya Kisasa tokotemela mpoi mpo mpoi moto akobatela Gentini na boyengene mabe ya misolo ya Kinshasa ye moko mpe Godé Poi akokamba assemblée provinciale mabe topesaki bandakisa lokola ndako oyo batongi wana oyo ezali na nsima basali ya assemblée provinciale babite ndako wana yali 531 000 $ te nde Godé Poi alobaki yali 140 000 $. Ndakisa moko yango wana yango tolobi te esengeli kotia ye pembeni moto mosusu akamba assemblée provinciale mpo assemblée provinciale ekóma na makoki ya kozongisa Gentini Ngobila na nzela etumba na biso yango wana yali pete kasi namoni te na ndenge tosanganaki na lingomba ya union sake Gentini Ngobila se apandi biso oyoki ngai apandi biso ya kopanza totikali soko na abi mingi zomi to zomi na mibali oyoki ngai oyo totikali na union sake ego bate na assemblée provinciale ya Kisasa union sake yali majorité te etumba toa nango lelo yango wana mpe tokotika yango te tolaki bango yango tokotika yango te na nzela oyo bakomema Kisasa tokotika kotika etumba wana te mwana mboka tala Gentini babi natongi avenue de la paix na tuni babi avenue de la paix ezali financement ya banque mondiale bato mosusu babi te banque mondiale te ntango okei na esika oyo bakotonga avenue de la paix bakomi babi financement trésor public yali gouvernement central tala esika moto akokamba bato akomi na lokuta akosa bato te ye moto akopesa mbongo na de la paix kuna bakomi trésor public bato mosusu bakobaya financement banque mondiale ye akoleka na etando eka kobeta tolo nakotonga avenue de la paix elenge so akotonga akozwa mbongo na gouvernement central sika ye akosala mosani moto abongo nde moto akokokamba Kisasa
ata totikali zomi tokotika ni etumba wana te. Mais bon aboutir parce que bon ça toujours minoritaire. Ah ya ikamote etumba ya ikama mayele. Tango tozawa bundisa Kabila bato wako bisani. Bino bo Kabila. Kabila ana mandoki, aina mbongo. Lelo bokonja Kabila mwangani te, panzani te, yo monyango te. Moi namboka avant dernière question na yebisa ki on a introduction wa mutu moko alandaka chaîne oya tuni na tuna yo été quelles sont les missions principales il y a à l'Assemblée provinciale, sinon pourquoi baza ko supprimer yango te. Soko moto wana tuninga motuna wana ko yanola te ali kongomani ya mabe. Tunga ko yanola été. Il est supposé connaître les missions de l'Assemblée provinciale et comment minakata mibeko. Les missions de l'Assemblée provinciale sont déterminées et yebani nakata mobeko likunji et yebani wana motuna na ko yanola te na ko yanola te akilotanga mibeko mboka. Voilà, dernière question. Mon amboka Mike Mukeba, élection salamine à cour constitutionnelle. Mon amboka Dieu donné Kalouba, Ibina Mabongo, nouveau président, il y a cour constitutionnelle. André Mbata, mon ko yaba constitutionnaliste, et amboka oyo à lobby na kati émission, mon ko lobby était procédure et élection est biaisée parce qu'il fallait que baser la nanou na tirage au sort et ça les mapo et crédibiliser processus et élection mais baseli en côté to limito yeba mon amboka mbango ba kendeli nango est-ce que ça na coïncidence na présence et à Dieu donné Kalouba loko la moko ya ba avocat il y a ministère public pendant procès à 100 jours yo na mituna penze o kamati kamona ku constitution blambia ngo baloli te oko tsoki sona makali pa basha mise kamere wa matata mama o bendi singate longwe ku ko soko ko kanga ko kuna kamere na kingo na totangia wati mama papa moi mbebe yalaki to ko yanga na yango te moi mbebe yalaki po singa ete basa tirage au sort kasi na kokenda na makambo ya maponomi lokola mwa ngonga ekotungisa biso so basi basali likambo eke tokenda kasi toyeba koyeba te o bosaki mbasi yango ozongela yango bongo te okinge ndenge basi basali wana tokenda kasi mbasi bazongela yango wana te okinge po esengelaki te basala nanu tirage au sort esalami te tokoki koyanga yango te teyali mabe poso toyangani yango tokoyeba to lokuta kasi bazongela yango esu te okingai tosaki makambo ebele mpo na ntina te tozongisa Kabila nsima awa Kabila yasa azongi nsima tozonga na alima tozala na alima eya malamu te poso tobandi lisusu kozongela bongo elingo bato tokei na nzela kobuka mibeko te suka kongo ekozonga nsima nakosepela nango te eza récompense ya mosala asalaki na kati ya procès à 100 jours to eza kaka ke no baelio ye lokola azalaka mayele nakoba te bafuti ye mpo na mayele na ye mpo na 100 jours te aka mayele mingi donc bafuti ye mpo na mayele na ye bafuti ye te bafuti ye te lokola moto ya mayele bapesi ye mosala oyo ayebi kosala nalobi na nzela tete ya lifuta lokola bapesi yo mbongo il mérite ce poste là c'est un brillant juriste brillant na baoyo soki otangi bana mayele na misala ya bato ya mibeko okotanga Kalouba akomi babuku minene na mboko yango na bite bafuti ngo batete bapesi ye litomba mpo ya mosala asalaki bandimi mayele na ye c'est ça on a reconnu son mérite yali ndenge olingo memanga te mpo yo ali matata oyo akobetisanga libakwa awa ndenge yoko memanga wana te bandimi mayele na ye ali mayele ye akokoka kosala mosala wana nde bapesi ye libonga wana tokomi na suka John Numbi banda akima mandat ya recherche ebimi mpona bazongisa ye awa non baidentifier finalement soki na Zimbabwe aza place nini mpona bayeba na kozonga mpona kosamba na makambo matali miwa ya Shebea et puis chauffeur ya Shebea oyo eza bongo baza na mona mboka na mokuse na habite koza porte parole na ye te awa asi akini te kotuna nga makambo na ye te ok nga na akozela bakangani ye bazongisa ye awa aya kosamba oyo etali soko akei soko wana etali ngai te ngai elikia na ngai yali te batia ye maboko kokotisa ye na pepo
komema biso ye awa aya kosamba toyeba solo na liwa ya Shebea na ya Bazana te lelo tokaka pasi na motema nzoto ya Bazana emonana te so tokoki koyeba epai ya nzoto na ye eyali tokenda kotimola ata mikuwa tosala matanga na libota na ye elikia na ngai yango wana maloba ya suka mboka yo message ya koadresse na bato baza kolanda yo mpo toclôturer session oyo ya actualité te napesi bango kaka mbote totelema tobunda mpo te Congo ebongwana mbongwana yango ebandi lelo nayebi te mabe eyali bato bakozomela biso nayebi te pasi yali na bakongomani kasi bopesa elikia na mokonzi ya mboka bopesa biso elikia mpo tozwa makasi ya kosalela bino mosala ya kobongola Congo. Matondi mingi mwana mboka Mike Mukibai, je rappelle que aux abongo moko ya ba députés provinciaux élu à ville ya Kinshasa, membre ya Ensemble pour la République et à mwana mboka Moïse Katumbi. Merci également à vous tous qui nous avez suivis à travers Chancela Tchala News. Merci à Nzouzi qui était derrière la caméra pour la réalisation. Rendez-vous dans un tout prochain numéro. À très bientôt.